Una
appelle. Olikolo ya bongo Yude azili kundu. Olikolo ya bongo Yude azili
asili kundu oyuda akomaki na bolingo ya kosunga babola na mokili oyuda akomaki na bolingo ya kosunga babola na mokili biso tolongo ya molimo ya Yuda ezali na kufa kati na yango ezali na kufa kati na yango biso tolongo ya molimo ya kotonga baninga ezali na kufa kati na yango kati na Yuda ngoma ya bolingo ezalaki te eyaki kobotamana kati ya molangi ya malasi oyo nde mobimba ya Kifalisayi kati na Yuda ngoma ya bolingo ezalaki te eyaki kobotamana kati ya molangi ya malasi oyo nde mobimba ya Kifalisayi kusoma aidha waliobawasia nini
c'est makasi ya komona musana nzambe papa na biso Kristo Mbongo nazali c'est makasi ya komona na togo lelo c'est makasi ya komona bapaka bapapa bamama bayebi bandimi en tout cas totoni c'est makasi ya mwana ana lobi mukolo lelo ezala mukolo lipombo liponda yo alleluia na lobi na yo nzambe atatala biso atina bala akopambola yo lelo bosala likambo na yo zala na kati na ndako na nzambe landa nyonso ezoleka awa po ete okozala desite amen amen nazali ete makasi ya komona bandeko na nga bauti mosika eza ndeko balandaka biso na radio RTF esikani koleka kosakola sango malamu na yango tolobaki na ye aya koparticipe kati na koyangana na biso lelo elongo na fiancé na ye bazala kati na biso bauti mosika pompage alleluya bauti mosika libeloli makolo ekotambola mpona sango malamu ekozala nini yango tolobi na papa Paul batelema na radio sikoyo tomonani ndenge nga mpe namoni bino ndenge ete nzambe atala biso ati na bala apambola bino mingi ndako boye ezali ndako na nzambe ezali ndako na biyano ezali ndako na kotimela lokolo bauti mosika boye awa lelo na kalamu 1 parase na biso mpe pokozali malamu makambo na bino nyonso boye nango ezozwa biyano lobi te kaka lelo nde bozali kozwa biyano merci nzambe apambola bino na nsima na koyangana tokotala bango mpe tokobondola bango nzambe merci kopanda ntango na sango malamu ndeko po ete tokomi na pokwa yango lomoni toza kosakola sango malamu na baradio lelo mpe tokomi na YouTube alleluya alleluya eza mpona kosevante te eza mpona kobokisa loba na nzambe elobi bokende na mokili mobimba bokende kosakola sango malamu alleluya mungongo ebinyawo na Kinshasa eke koyokama na France oyo aza na France kuna akoyoka mungongo na nzambe akondimela mpe akobika ata nakomi na France tembe na nzela ya sango malamu nakomi wana amen nakokisi liloba wana ndenge tozawa apres koyanga nawa bakotya bino na YouTube soki ozala ndeko na bino aza na awapi yebisa ye betaka lopasi ya tembe okomona biso amen 2021 eza ya kozonga nsima te soki ozongi nsima etali yo mpe nalingi eyebisa yo ezala makambo mosusu etali lisusu nzambe te ezala makambo mosusu etali lisusu o baboti te makambo mosusu eza yo moko soki oza yango nzambe bakompanye yo 2021 mwana mosika elongo na nzambe kona bakompanye yo amen yango wana mpe bayebi ntango bozoyeba oyeba malamu parceke ezembo na bino wana bandeko mpe na biso baza na ngoma bakoki kolanda yango mpe aparte YouTube bazwi yango bayebi mpe yango na ngoma bordo eza boye te journée de loi na bino ezoleka te na YouTube mais bino bakolo YouTube journée de loi bozomona yango te eza deja kuna bazomona bino yango mpo ameliore koyeba po ameliore misala parceke ntango kotelema mosusu akomona bino kala bana kala ndenge bazali koyeba oyebaka bien tikete bopepa bayebaka malamu donc tokozala kuna elongo na ekipe na biso tokozala wana ekipe ya mosiogope tokozala bango wana kobondela mpona kokota sanza ya sika yango butu ya le 31 kokota le 1er février tokozala na réveillon monene tokozala radio en direct mpe ekoleka na chaîne na biso ya YouTube betaka lupasi ya tembe okomona biso amen ezala na sous contrôle na yo nde yango wana tokozana kobondela elongo na bandeko bayebaka mosika bakomona biso na YouTube bayebaka awa na Kinshasa bakolanda biso na RTF radio malamu radio ya sango malamu oyo ebongisami po ete mosala na nzambe esalema kuna na yango yo mwana kalamu 1 mokolo wana kozanga te po ete nzambe akopambola yo tobetele su maboko makasi betela yesu maboko alleluya yesu analibike rouge namonaka baprofeter na biso soki basali interrogation soki basali examen akoluka biki mosusu te akoluka bike rouge po ete
mokolo lipamboli na yo lelo eza mokolo na esengo na yo mutu okolana malamu na bokebi nyonso nalobi na yo okobima ndenge oyaki te mokolo lelo Nzambe na papa na biso rego azosala eloko asekana kati na bokoyo na yo soki ondimi loba amen. Verset 14 okita pe ozwi mpe Luc chapitre 22 verset 44. Soma Biblia, donne kozana Biblia te, soma Biblia. Dis au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai l'amitié entre toi et la femme. Na bongo yawe alobelaki nyoka ete Bwete osali likambo oyo olakani mabe na koleka bibwele nyonso mpe nyama na liboso nyonso okotambola na libumu na yo mpe okolia mabele mikolo nyonso na bomoi na yo nakotia mpe likunia kati na yo mpe na mwasi kati na libota na yo mpe na libota na ye Yepe akotuta moto na yo mpe okoswa litindi na ye alobaki na mwasi ete nakobakisa pasi na yo nakobota okobota bana na pasi nde okozala na posa na mobali na yo mpe ye akozala na bokonzi likolo na yo alobaki na Adama ete mpo ete oyoki monoko na mwasi na yo okolia yango te mokili elakani mabe na ntina na yo okolia kati na mabele mpo ete okamataki na yango Nzambe ozali putulu mpe okozonga kati na Étant en agonie, il prit plus, il se leva et vint vers l'épicerie. Plus instamment, et sa souillère devint comme des jumeaux de sang qui tombaient à terre. Oba utu kotangela biso bataki biso lolenge nini Nzambe azwaki kanda likolo na mutu azwaki kanda likolo na nyoka azwaki kanda likolo na Eve ponde lisolo balobi kati na esika oyo bilobi Nzambe asalaki mutu atie na kati na elanga ya Eden alobi na ye elanga oyo napesi yo onyonso oyo eza na kati na elanga oyo eza ya yo banzete nyonso oyo eza na kati na elanga oyo eza ya yo banyama nyonso oyo bambisi eza na kati ya mai nzete oyo eza na katikati mbuma na yango kolia yango te po ete mokolo yo kolia okokufa. Aleluya, aleluya. Tala bolingo mingi Nzambe atalisi epai na mutu apesi ya biloko nyonso baespesi ya banyama bazaka soki bamilio bazaka soki bamiliard apesi na mutu bandeke apesi na mutu banzete apesi na mutu okosilisa nyonso te eza kutu na bakongo mosusu yo oyebaka te préveneke ntango totalaka badocumentaire ntango totalaka bafilme ya bamboka mosusu okokende komona biloko mosusu bato bazolia olobi o biloko eliamaka kuna eliamaka oyo oboyaka wana me kuna esika mosusu bazolia yango. Aleluya, aleluya. Nyonso ezali kotalisa biso puissance ya bokeli na Nzambe mpe bolimo na Nzambe oyo azalaki nango epai na mutu alobi na ye napesi yo lia sepela zalakaki na esengo po ete akelaki mutu na elilingi na ye lokola mutu akelakaki na elilingi na ye Nzambe akokaki kosepela po ete mutu asufriri te Nzambe akokaki kosepela po ete mutu anyokwama te naza koyebisa yo
biloko nyonso oyo kana uti koyebisa yo oyebi Adam soki aza na posa akwendeka na mai alobi mbisi songolo naza na posa na eye alie bafruit na ntango wana ezalaki nango na 2 kilometre oyo tokomi koluka yango te po ozwa manga ifo mata likolo ezalaki nango na se Adam akotiaka loboko kokoti po ete moto azwa mbuma kokoti eza kuna likolo ezalaki conséquence ya mabe biloko nyonso ntango akelaki yango ezalaki na disposition ya mutu. Alleluya, alleluya. Toka Satana tena alobi mutu oyo apesa ndeli bozwi ya boye, mutu oyo apesa ndeli esengo ya boye, nasala ndenge nini ngai natikali maboko pam naza leloko te ngai nabwakamaki kuna likolo nakitiawa na se nakanisaki ete biloko eza yaka mitanga alaninga ye wana akeli mutu alobi te biloko yango eza yaka te apesi yango na mutu no awa ifo na banda bitumba na mutu tala nalingi yebisa yo na ntango eloko nyonso malamu eteli liboso na yo yebake bitumba eza na nsima wana yebeke ntango ozali kokota na nzela ya promese na yo ntango yo lingi okotela kati na elanga libangoli na yo yebeke monguna akoti kopamba te akobana kolukaluka lolenge nini oyo akoti kwampeshe kwete okoma na kati ya libangoli na yo te. Alleluya, alleluya. Satana bandi kozwa mayele mabe atali bon soki nalobi nakita lokola ange oyo asololoka na bango oyo asepelaka nango mingi yebi Adamu na Eva ntango bazali komona nyoka lolenge ya nyoka ezalaki malamu ezalaki na bamakolo azotambola malamu donc ezalaki nyama moko azali kosepelisa bango mingi bango lobi te tolekaka na nzela ya nyoka lokola bango baleka komona banyoka mingi lokola bango basepelaka na nyoka na kati na lingoda na ye enemi ya moto azalaka mosika te ntango aza pembeni na ye wana yebake nde bisika porte monguna kolinga kokotela nde tini toyebisaka yo confiance na mutu te confiance kobele na nani na Nzambe. Loba amen. Alleluya. Satana ke kokota na nyoka na ntango akoti na nyoka ake kofanda likolo na nzete oyo ngolo apekisaki mutu ebebe na kotambola akekoleka na nzete wana ayoka mongongo moko ezobima kuna atala nyoka azoloba depuis quand nyoka azoloba eatire mayele ya ebabusani nyoka bandi koyebisa ye ndeko oza na esengo toza na esengo esengo na bino ezani toza na kati na esengo paske Nzambe mokeli na biso asalaki biso malamu apesi nga mobali kitoko mpe ngai naza mwasi na kitoko. Satana atuni ye nini lisusu alobi mosusu ezali ete biloko nyonso oyo ozomona oyo eza na disposition na biso soki naza na posa nalia boye soki naza na posa namela boye soki naza na posa na eloko nini Nzambe alobi nyonso oyo asalaki yango eza na disposition ndenge ozomona biso tokelelaka eloko ata moko te. Alleluya. Satana atali ye alobi me osolia bambuma nyonso me oyo mbuma nanomekango te ebalobi te omoni mbuma wana ya nzete wana mpona alobaki na biso kuna tokoki kosimba koyebisa mutu te ezaka na makambo mosusu ifo kokatelaka yango. Alleluya. Oyo nde bakopi oyo nde nabombele ko makambo te oyebi elobi ebongo na motema eske oyebi. Alleluya. Na ba Facebook na ba WhatsApp oyo mimi ala na ba secret na kati ekomi ko mapolele eske ba nyonso bazolanda kuna eske yo yebi bango. Alleluya. Mobala na ye kutu ko se présenter te baboti bayebi ete yo wana na Facebook yo wana na WhatsApp ozotinda ozopanza eske mitema moya batu nyonso baza komona wana eske bakosepela. Alleluya. Nyoka lobi na ye soki bokolia mbuma oyo bokokonga lokola
zeti Afrique. Ale atongeli mwasi na ye elamba. Yepe atongi elamba. Bilamba ya bakata. Alléluia. Balati babombani nakati na zamu. Na tena banzete babombani kuna. Meba ko mungongo ezo tambo nakati na elamba. Adam ozawat. Adam ozawat. Adam ozawat. Adam alobi mungongo ngwenu bakabiso yango wana. Alobi ekolo tozali awa. Bongo kuna bozali kosala nini? Adam alobi papa tobombani. Bobombani pona nini? Parce que toza mutakali. Alléluia. Alléluia. Bobombani mutakala nini? Bino bazonga na kelaki. Bilamba na bino eutaki na galeri na lola. Bilamba na bino eutaki na makaze na injili na lola. Nani alongoli bino bilamba? Yoga Adam arabi kolo mwasi yo petakinga amebelinga mbuma oyo pekitaki na liye. Yoga arabi kolo pardon ezanga ite nyoka mutu aliye koko sanga aye koseduire ba apesinga mbuma na liye. Makambo ebaliwa oyo tukota zama baluke pai na nyoka aduni yete ke kwa nini osali ko alobi yo na maena yo mape oye kweto kosa batu oye kwete okoti saliwa na kati na batu ko banda lelo okotambu lisusu na makolote okobana ko libumu na yo ekobanda kotambu na sela mabele epi bilei na yo eza mabele epi yo na semasi ya mwasi na bano bakobotama na mwasi oyo bokozala rando na rando. Soki kaka semence ya mwasi ya ngoni yo okovivre te bakoekrase yo me yo okoswa bango moke na talon. Alléluia. Alléluia. Makambo ebaniwa nzambe baluki epai na Adamu alobi Adamu oyoki mongongo mwasi na yo ndenge oza wana okoleka kati na pasi yo kwetoni ya esekeli otoka yo na mokili oyo okonyokwa mapasi likolo na pasi okofivre na kati na pasi. Alléluia. Nzambe abeluki epai na ye alobi na ye yoyoki mongongo ya nyoka oyo yoka mongongo na nga ngai mutu nayebisaki bino baduleur na yo ya kobota ekobakisama. Alléluia. Alléluia. Et puis ma posa na yo ekobana kodépendre epai na mobali na yo. Baposa na yo ekozala kodépendre epai na mobali na yo. Mpona nini? Otozasi oyo mutu nyonso ntango ozali kobotama mwana nyonso ntango ozali kobotama azali kobotama kati na lolenge oyo ya Adamu. Yango wana pointe tolongo na kati na bilakeli mabe nde esengeli na yebisi yo Yesu big rouge. Nali mutu nyonso arépondre Yesu big rouge. Alléluia. Loba malamu Yesu big rouge. Alléluia. Yesu atali alobi mutoto kelaki mutoto zaki lelingi na biso te akoki kotika na boye te. Alléluia. Binelobi lola egangi nzambe azali kolukaluka nani oyo nakoki kotinda po ekakeli kobikiselanga bato bakotaki epai na nyoka. Alléluia. Nzambe atali kote ya baange mutu te atali kote ya baserafin mutu te atali kote ya bashérubin mutu te atali kote ya ba 24 veillards mutu te. Alléluia. Alléluia. Mena loboko ina mobali ayoko mutu moko atelemi alobi papa ngai yo tinda ngai na kende ode konanga tikete Yesu ya yaki Yesu atikaki lola Yesu ya nimaki kwete na mutino lelo ataki kuruji na yo lelo azo changer situation na yo lelo makambo na Yesu bwana lelo nzambe wana zako corriger Yesu zako corriger makambo babebi taki makambo ebaloleki ya manakati na yo lelo Yesu andimi boya na sala mukili na mukanda chapitre 22 verset 44 elobi
Yesu asakolisa malamu asali musala nyonso esi. Na tango akomi na suka aziba ye koni na ye. Amatina bango alobi tokende kokota. Pona nini jardin kwete banzete ezalaki kuna. Sikoyo Yesu alingi akende kobombolisa makambo. Yesu alingi akende kochanger makambo. Alingi asala transfert ya bilakeli mabe échanger eboma lipamboli. Alléluia. Alléluia. Ndesika wana bakota lisobiki rouge na Yesu Kristo. Kuna Adam Nazareti Nazareti Yesu alingia kufa akoni Gethsemane. Alobi ngai lelo nazokota. Lokola Adam amibale ngai nazokota na Gethsemane. Alléluia. Tokane Gethsemane ezali mboka ya pasi, ezali mboka na minyoko. Yesu akoti muna kata lopa. Na ntango akoti na kata lopa, alobi na yekoli na ye bofanda bobondela. Ngai pe nazokende kobondela kuna. Yesu apusani liboso. Na ntango apusani liboso abandi kobondela. Alléluia. Bible etalisi biso Yesu abandenda kabiloko eza musika ekomi pene. Libondeli ndenguye na biso ba Kristo yo mundimi okima kama bonde. Tozana ba jeune de prier les autres cas. Tozo bana na tango tina ngonga ya 15 yo lobi nakokate nazale changer kama situation. Ata ezali ngomba ndengini na ndele mabondeli ngomba ekopikwama. Alléluia. Yesu abandi kobondela. Bible lobi na kati na kobondela na ye. Yesu abandi ko changer makambo. Yoka Bible lobi mala tanga siko wana baba na lingana. Ye ebebi samaki uta na jardin d'Eden. Yamana yeji fote ane na pasi. Lelo bana zo misayo. Yo mutoye na kati rekiko oza na pasi. Lelo bana zo teso Yesu ayebi ko na pasi na yo. Na zo teso Yesu ayebi ko na mikuma na yo. Lelo zo teso Yesu ayebi ko na maladi na yo. Bible lobi Yesu alaki na pasi munene. Na kati na pasi na ye akandi munokote akondeni makasi. Échanger komi matanda ya matinda. Tokone na dede zama lwebi na mutu okolia na motoki na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Awa Yesu azoba couleur. Azutulele ya mwa azopenda pasi na mokili. Azopenda malali ya mokili. Azopenda bubu ya mokili. Azopenda mikakato ya mokili. Ezokota kati na ye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na kati na ye sali chaleur makasi. Atoki. Pe motoki na ye. Ekokwani matanga ya makila. Oh, de konanga esi mutu awe uliko betele na makila zo tanga nikola libaba makila zo tanga na mabele elikolo ba na ye kopifie mabele oyo Satana abebisaki lelo na zo bisayo soki Satana abebisaki bomo inayo na ye biso makila na Yesu ezali kosala pe lelo bomo ezali ko changer yo mutu balobaki okoleka na minyoko okoleka na pasi lelo makila tangaki wana lelo yo eza ko changer bomo inayo loba amen. Alléluia. Alléluia. Awa Yesu a changé pasi ya mutu. Alongoli ni akeli mabe. Abeni pasi ya mutu. Yamana lelo doko soto bako ume la kati na kolela eza yo moko. Kongo ya zoe bisayo eza lola senti koza pasi na yo. Soti yo kondime na ye eza lobite kaka lelo azobenda malani na yo. Kaka lelo azobenda selima na yo. Kaka lelo azobenda chomage na yo. Kaka lelo azobenda nyonso zoto kisa na kati na bomo na yo. Likambo zoto lo pasi wana lelo zomo te la Gethsemane na kati na Gethsemane mikuma na yo eza ko changer lelo. Ozokele kopila mikuma na yo pana bono Yesu na Gethsemane. Amen. Alors amen. Pasi na ngao eza mutu moko asaki kobenda pasi na ngao. Ata
na yo ndeko tenema bonela kota na Getsemane loba na Yesu mais douleur yo monaki na Getsemane ezaki yani ezaki kwete ngai na bika lelo maladi ero bana ndako na nga soki obondeli boye maladi ekoloba na kati ya ndako na yo. Alléluia. Kokende pa ba prophète te kokende pa ina bamanga te nyata makolo na Getsemane esikali ni Yesu abengaki pasi na yo ya mwana ngana lobi Yesu akorije makambo mabe nyonso na kati na bomoi na yo ezalo yo otanga nango tikete lelo Yesu akorije yango oyo babakela yo tikete Yesu akorije yango oyo baloba meme na bakoko na yo meme na batata mwasi meme na libana yo bana lelo ngana ngole bisa yo Yesu akorije yango loba amen na kombo na Yesu. Tande kwa ngai awa Yesu akoti na jardin d'Eden mais alors la kati na Getsemane ya liboso alakela ni mabe abeli bila kili mabe nyonso mokili akotisa wepaina. Alléluia. Yesu abeli maladi ekote paina. Yesu abeli kufa ekote paina. Yesu abeli douleur ekote paina ye. Alléluia. Ndio nataka yo eloko esalaki ke motoki échanger makila. Alléluia. Donc Yesu amisa nanu elakeli mabe akoti na lokola ada oya alakela maki mabe ye lokola ada abeni bila keli mabe ya dame nyos alakeli azipasi na ye nyos abeni ngwe koti kati na ye ti abengami elakeli mabe alekani na talibe pona ni eza kwete yo obika eza kwete yo ozo pobo rikoloba yo zala nsusu mutu ya kolela te yo zala nsusu mutu ya pasi te pasi na yo emate pai na Yesu mikangata na yo ekeye pai na Yesu yamana soki yo nimeli nye akotiko na kati ya situation na yo wana te soki yo nimeli nye akotiko na kati na pasi na yo wana te likambo ezali pesa motema na yo epai na oyo alekela maki mabe mpo na yo soki yo kondimela nye na goma na kolongo esikali na mataki esikali na tansaki makila. Alléluia. Alléluia. Ekokana mutu boma ndimi lelo na imite soki boza esika nga natali. Alléluia. Tala boye loba mutu akona motoki na ngai te loba mutu akona motoki na ngai te. Alléluia. Soki yo toki esikolo pambola osali musala muke eloko na Yesu pambolami na kati na musala na yo mutu akotelemela yo Yesu akotelemela ye na kati na kobota na yo mutu akoyokela yo motema likunya Yesu mpe akoyokela yo motema likunya akoloba lele likambo nini asadoni. Alléluia. Alléluia. Mutu akola mokona mutu mutu akola mokona tono ake kosala mbasu na ye ake moboko esiko tekaka ake moboko na biro na yo na bota biro mobali na yo akokutana na kanda na Nzambe. Alléluia. Yango nene konanga ata batie zalasi takola zoke na musala takola zoke koteka esiko yosu na konyata epesa melinga mbasu na bango ata na nyati lokolo nanga eza lokolo na Yesu. Yesu abeni mbasu ngana koti na lobiko. Alléluia. Alléluia. Alepesa babi ya mbasu soni bwagala bango soni lola bozala babi ya soni lola bango bozala babi ya soni bozala babi ya soni. Alléluia. Donc ofanya kata kama na yo otaka bakalikili mabe. Oh yenge na zawana 2021 oyo akomona na lobi bino bana na Nzambe zaka tinisiko bokomona loba ta moko te oyo bokomona ezaka Yesu aye kopambola yo okomona Yesu aye kosanje situation na yo okomona Yesu aye koneto na yo okomona Yesu aye kopesa mabota okomona Yesu aye kovisite yo olomolo katere okomi bayere okomona Yesu Kristo apeseli yo mwana visa lobi akomi pena mboka muzika oyo
balobi lokola Mose amatisaki nyoko na motako na désert nde lolenge pe mwana na pate amata na jardin d'Eden nyoka azalaki to azalaki te. Alléluia. Moto amemaki paso ezalaki nani? Nyoka. Alléluia. Suko Yesu alobi zela na corriger yo biki rouge epai na nyoka. Loba biki rouge epai na nyoka. Alléluia. Yoka epai na nyoka eloko nini esalaki na kati na désert bino lobi nyoka ebandi koswa batu bazokufa. Nzambe alobi na Moïse sala nyoka ya motaka tombola yango na libende likolo matisa ngo likolo soki mutu baswi ye na nyoka atombola miso na ye na nyoka ya motako akokufa te. Alléluia. Awa likamuni nezo salema na malamu likamuni nezo salema Yesu na kati na désert alinya suki sangenge ya nyoka epai no pepa inanga. Amen. Amen. Na Moïse sala nyoka elini koloba boma nyoka. Alléluia. Kwete nzaka lobaki semence ya mwasi ekwekrase yo. Siko nzaka lobi na Moïse esengeli semence ya mwasi nde Israel. Alléluia. Semence ya mwasi nde ngai na yo. Nzaka lobi boma nyoka sala nyoka tombola ngo likolo. Siko Israel oyo anyombamaki libote na Nzambe oyo nyomba azali kosua soki nyomba kosua ye atombola miso likolo soki akotombola miso likolo akokufa lisusu te. Alléluia. Awa Yesu azali kokomisa nyoka ete ngenge na yo ya jardin d'Eden eza lisusu na makasi te. Awa ta osi mutu okozali eloko ata moko te. Awa ta omi bongoni ozali susu na puissance ata moko te epai na ekelamu na ngai. Alléluia. Alléluia. Donc nyoka asakatabaki mutu Yesu komata na ene kulusu eza kokata na mutu ya nyoka. Nalobi na yo nyoka koswa yo te. Nalobi na yo nyoka koswa mobali na yo te. Nalobi na yo nyoka koswa bana na yo te. Alléluia. Ata sui yo solution ya nyoka ese monani solution na yeza nini Golgotha. Alléluia. Oya kotela Golgotha ata nyoka sui ni le sa zero. Ndi alobi munduki nyonso ekobongisama mpona bino ekozala na nguya ata moko te. Bazwi munduki na bango baye na butu po ete babeta yo. Bible lobi ekozala ndi le sa zero. Yesu Kristo atalisi ete ngenga nyoka eza lisusu na makasi ata moko te. Dimwe soki obimi na kati na liloba na Nzambe. Dimwe soki oboyi kotosa liloba na Nzambe ndenge okakoswa yo mpe ngenge na ye esali mosala. Metango ozomela kati na nkolo Yesu oza kati na makila na Yesu Kristo nyoka na ngenge na ye ekozali ata moko te. Na 2021 pepa nazoloba mpona yo pepa nalobi na 2021 nyoka ata moko akozwa yo te. Nalobi malamu bangenge ya bandoki ekozali ata moko na ndako na yo te. Babelisie na bareunion na bango na bakonferense na bango mikano na bango epai na lingomba ni lesa zembe. Mpona nini amataki lokola nyoka na motaka. Alléluia. Sala siri na nkolo Yesu tozoteya ye. Sala na confiance na nkolo Yesu kobanga badoki te. Sala na confiance na nkolo Yesu ata bakoya combien. Tozakaki mokandawa semaine passée alobi David alobi ata bakoya 1000 ata bakoya 10,000 mabe na bango pasi na bango ngenge na bango ekokoma epai na ngai te. 10,000 plus 1000 égale combien? 10,000 plus 1000 égale combien?
Oh, bon, mais ta réponse, madame. 10 000 plus 6 000 égale combien? Et venez avec l'ennemi. Oh, David a dit, Adam a ennemi 11 000, bah, Yérika, bah, pour ça, la maille, elle a dit, mon corps, c'est pour ça qu'il a tout nu, on a fait son micro. Dans le vie, maman, il y a un tas de nombre d'ennemis là, au cours de la combien? Mais quand on a noté, comme on a la gare, on a dit aussi, mais il y a un satana, mais il y a un bouillé, mais il y a un bouillé, c'est bien l'ennemi, maman. Et dans la moutou, mon côté, awa, on a colobata, il y a un ennemi, il y a un comme un tas, et c'est quand on a le bébé, il y a un bango. Alléluia. Bon, ce qui est marqué, il y a un texte sur Zala avec l'ennemi. Pobola avec l'ennemi. Kodaka Bonata avec l'ennemi. Alléluia. Marie Aroyer avec l'ennemi. Maladie avec l'ennemi. Corona avec l'ennemi. Tuberculose avec l'ennemi. Oh boy avec l'ennemi. Biaka avec l'ennemi. Ce qu'on a le temps de la caillou, ce qu'on a le temps au concours de la militaire. Mais David a lobby, attends, comme 1000 coteaux. Attends, comme 10 000 coteaux, ma belle maman, et mon corps de la maille. La lobby na yo, attends, lobby à Bayaka, attends, lobby à Baswahili, attends, lobby à Baluba, attends, lobby à Babanga, ceux qui bawapi, Basangani, Basali from commun. Alléluia. Basali, c'est Basali from commun. Alléluia. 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 Nalobi ataka sangani ya Bakongo, ya Kasai basangani, ya Goma basangani, ya Kindu basangani, bakemo ya Kongo brother. Ya Gabo basangani, bakomi 11 000, Bible lobi, bakostale lelo batamoko. Alléluia. Maman, et si vous êtes à la sécurité dans ça, nous avons la protection dans ça. Na 2021 mabe atapoko ekokoma na ndako na yo te. Alléluia. Na lobi na 2021 mabe atapoko ekokota na ndako na yo te. Onani amataki tukulus lokola nyoko ya monta. Soki mutu basuye na nyoko atomole bisu likolo bona abuki akokuba lisusu te. Ye mutu atola ki de bila kilimabe nanga eza déchargé pa ina nkolo yo mutu na pongi ozobanisela kanga mabete na koswate okomana bisu na bene na koswa yo mutu ozobete na kopambola mate okomana nenga na kopambola ma. Alléluia. Ale bopambola mina kombo na Yesu. Bopambola mina kombo na Yesu. Na lobi 2021 pambola mi pona kana na kombo na Yesu. Kobota na we pambola mina kombo na Yesu. Limana na we pambola mina kombo na Yesu. Musala na we pambola mina kombo na Yesu. Mutakotebe na wazali. Alléluia. Yesu abaluki pona kosukisa naviguer. Po big rouge les ont bongisa makamonios. Alléluia. Po balobi tango Adam a se retrouvé Adam mutakala. Na tango Adam mutakala accueilli kosala bilamba. Bilamba ya sele za bilamba ya ni ya nzete ya figuier. Alléluia. Alléluia. Yesu ananditi nzete wana. Alléluia. Tanga tospisa. Eza mateya bani ko pe bazana Canada tango bakola pe ba yoka pe babika. Alléluia. Bani ko pe bazana Lubumbashi bakola pe ba yeba kobika. Tanga mukanda na Jean. Na Malako to Marc 11 13 après au sauté. Tubani na 12. Na mokolo na sima ezalaki bango kolongwa na Betania. Ye aokaki njala. Emoni nzete na mosuke mosika mozalaki na nkasa akeye epai na yango koluka soko akozwa mbuma na yango. Akomi kuna pe azwi eloko te. Bomelekasa mpo elaka na mbuma ekomi te. Ye alobi na yango ete tika ete moto alia mbuma na yo lisusu te. Baekoli na ye bayoki mpe yango. Wana eyei pokwa
babimi na mboka ezalaki bango koleka na tongo bamoni nzete na mosuke esili kokauka kino ntina na yango. Alléluia. Yoka Yesu atiki detail ata mongo te ya jardin d'Eden. La niona na mama la musika wa eza enseignement munene. Alléluia. Alléluia. Yesu atiki detail ata mongo te. Abongisi epai na Adam, epai na Eve. Atalisi nyoka sukisi misala na ye oyo asalaki na jardin d'Eden. Yesu akei na nzete oyo epesaki Adam bilamba fige kweta asalaki bilamba ya nzete ya fig. Alléluia. Yoka mokolo moko Yesu alobi na bayekoli na ye boya koke bamwana baza koke bakomi amoni nzete ya fig apusani alobi na bayekoli na ye bozwela ngai mbuma kuna nalia na jardin d'Eden likambo ezaki ya nini ya mbuma. Alléluia. Awa Yesu aye botami liboso na fige alobi botalela na mbuma na katikati yao pete na yo kizala nalia bayekoli batali bamati batali bakontrole bazomonaka bakasa ya bien alobi nkolo mbuma ezali te mpe soki wana te fige yango moko elobi kolo yo koluka mbuma na ntango oyo oyo ezali ntango na ngai ya mbuma te. Alléluia. Ananga bien sika wa Yesu atali nzete alobi omoni yo kobanda lelo mbuma ekobima lisusu kati na yo te. Yesu alobi liloba alakeli fige aleki na bayekoli na ebake na ntango bakei na nsima lobi kuna babandi kozonga na ntango bazozonga bayekoli batala na miso na bango nzetango ya fige eza ya kokauka bakasa eza ya kokauka. Alléluia. Alléluia. Sokande fige na bilamba oyo Adam na Eve balataki elaki bilamba ya soni. Elaki bilamba ya soni. Toza na soni. Toza na kobanga. Ya mwana tobombani awa. Babombani wapi? Na se ya nzete. Alléluia. Yesu ayekola na figa lobi. Yo. Mutu pesa soni. Yo. Mutu atire mane. Lelo. Na kati na nzete oyo mbuma ekobima te mutu akolia mbuma na yo lisusu azali te. Awa Yesu azotelisa malamu mbuma oyo ekopesa lisusu pasi na mokili ekoliama lisusu te. Mbuma oyo ekomema malani na kati na mokili ekoliama lisusu te. Mbuma oyo ekoliama bobele mbuma ekuta na nzete na pomo oyo nzete ekopesaka lobiko nzete ekolongoka malani pepesi lobiko nzete ekolongoka liwa pepesi pomo oyo nzete bato bakotana na pe lobiko ekoti kati na bango. Alléluia. Na lingi na yebisa yo soki baleta yo mbuma oyo epesaki yo malani lelo mbuma wana eza lisusu na nguya ata moko epai na yo te. Eke bozo komprendre nga. Alléluia. Domoni na mokate na Jean chapitre 1 verset 34 Yesu amoni Philippe abeni ye. Na tama abeni ye lobi na nanga Philippe akoti na kati na bayekoli na Yesu. Na tama baza kokende Philippe pe aseretire muke. Na tama aseretire ake komona Nathanael. Nathanael azawapi azana se ya nzete ya figuier. Alléluia. Nathanael azana se na nzete ya figuier. Philippe alobi nzete oyo fadi wana eza nzete ya kala mama be longwa kuna yaka tokende pai na nkolo. Alléluia. Nathanael atuni eske na Nazareth eloko
mona oyo ndenge tozo mona oyo balakela kama mabe longwa lopima Nathanael haleluya deno kana batebele azana kama kisi na ye amoni ke singa oyo ne batela kanga ozana nzeti ya fike kwa singa ozana kama munangi bapesa yo eti yango yo ne ko protéger yo kwa yango yake pa ina mkono Yesu yake pa na mobikisi longwa na nzeti ya fike kwete lobiko na Nzambe ko takati na yo haleluya haleluya awa kola komi koya azona kela fige mabe Nathanael asa longwe kuna akomi sime ya nani ya Yesu tango bazako la kela fige awa Nathanael azomona sike ya uti esike ya batamaki esike ya pesaki confiance esike ya umelaki siwazo sala bakei tango bazoki akuta fige ekauki abandikoka Philippe alomina ye omone siko zalaki ofana ki bisika mabe na lomina yo soki ofande sika mabe tango yango tango banako ezo sakolama longwa kuna yake pai na Yesu lelo Yesu abo changer vie na yo lelo Yesu abo transformer vie na yo esika ofanda ki ya mawa longwa esika ya mawa esika ya pasi longwa kuna lelo lobiko ezo kote pai na yo amen haleluya na lobi tete nyonso bafandisa likota na yo lelo tobima lelo tobima na seya zeta fide zeti ya soni zeti ya mawa bobadisi lelo tosepeli libana ya esemwe mutu akeli libana emwa inane bakeba bengani ekuna azongi a esemwe bomoni nini melobi ezaki esemwe na balisi mwana pe ofutili mwana biyambe ne poto akomi na poto akoma kuna barefule ye mokolo tuzokende na aeroport ya Ndidi tozosepela ba Facebook mwana poto mwana Paris mwana Bruxelles mwana Paul me mwana Bruxelles akote kwa pena Bruxelles ake kopata na nzete ya fike awa zanaki azosambela kuna akomi lesbien awa zanaki musale na Nzambe kuna akomi homosexuel ake kopata na nzete fike Nzambe atali oyo ifalo makuna azokisi na kati ya liboti soni to soni te bakasa ya fike ebetaka soni na lingi lelo olongola bilamba ya fike na lingi lelo olongola bilamba ya soni soki lelo longoli yango lelo zobika soki olongo esika yo zawana lelo zobika sangomala kuna memeli yo ela sangomala kuna lobiko ela likambo ya lobi te ela likambo ya lelo soki na kosali déplacement chargement ezokota kati na yo haleluya soki mpe batakile tobanda kawana lelo mana telemi lokola Philippe na memele sangomala bima yaka Yesu azotela yo kwenda asali bola tikete kula asali bola tikete lelo mawelo manakati na bomo ina bino tikete bolo wana sena nzeti ya pasi tikete bolo wana sena nzeta mikakatano na koliaka ya pasi